Agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur, tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais un Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Avec Zaitanga Papa Bousson, Papa Yabana Yabaleki, les plus grands et les premiers. Oyo bato basungaka pe Zaitanga Papa Bousson bato na collaboraka na bango ba partenaire nangai lelo soki tokotanga ba partenaire Zaitanga Papa Bousson to za masolo ya kobomba ezate elalelali mingi côté ya Mama Esther Kabelo oyo azongengisa mitu ya basi mitu ya ba mama na mboka na biso pourquoi pas na libanda ya mboka. C'est Mama Esther Kabelo, c'est elle notre invitée d'aujourd'hui. Mama Esther, bonjour. Bonjour Papa Zaitanga. Bonne santé. Santé, eza malamu na ngolo nzambe. Na moi lelo ndire moi mawa pona nini pona te mawa eza vraiment te moi nzamba za na mawa te. Moi nzamba za ne sengo tangu nyonso. Ngane bio za la kashosho ou bien poto to bandina nano décoller. Toza biso nazala nga bien sengo ezali nazaka nde nazala. Peut-être clientèle mais Kiti Kabelo il y a Mama Esther baso mais tout va bien Mama Esther Kabelo ara biloko na ya bien bakomela ngo batika minene te bakomango ba solde te biloko ambia kitoko emite kaka yango moko posoke kei et que ça publicité biloko bien emite kaka yango moko biloko bien bakitsa ngo pamba te biloko bien batia ngo ba solde te donc biloko bien emite kaka yango Mama Esther azana esengo ndenge nzamba la musi ndenge accordé souffle de vie donc Mama Esther azaka ndenge azala ngana kamo na kamo na bi ngana bi Mama Esther boité donc na kanza peut-être lobby vente salamaki bien mais vente vous assurer bato bazo sala na toujours confiance de ba produit Mama Esther Kabelo bato bazo uta misika bazo continuer koya bato bazo uta vraiment misika na intérêt bato bazo uta bazo ya pour na ba produit Mama Esther Kabelo donc ba Kabelo a bien ezaka pa Mama Esther Kabelo donc ya kokumisa te na zo ebisa yo mwana kin ya kokumisa te Kabelo a bien posomba ngo foya pa Mama Esther Kabelo eza ya kolobaloba te ndenge bato musu baloba ya lokuta ba publicité musu bato ba osala eza ya lokuta na ndenge nini o Kabelo original o Kabelo nangeza boy Kabelo nangeza boy moins cher il devait se loka bien bateka ngo moins cher te eloko bien ba soldat ngo te fongola misuti wenze munene fo okeba wenze tellement munene fo okeba osomba Kabelo basangisa na synthétique. Ça me rappelle. Est-ce que Kabelo basomba salang? Non comme solo au place mo basala Kabelo. Au place mo basala Kabelo. Est-ce que Kabelo basalang? Mais Kabelo les a soukit. Est-ce que souki basalang? Kabelo basalang ote? Papa Zaina ote. Kabelo basalang ote so to ba vérité. Tout ba vérité ko to ba solo ya bien. Tout ce que ça va na Congo. So ba sala ngote ce que sala e bota ka ndenge nini pour lelo Kabelo ezala Mama Esther otia ba Kabelo na maison oteke la bato basomba basomba bangal. Papa Zaina ebisaka yo Kabelo azana tata te azana mama te azana yaya te azana koko te azana tata mwasi te ndeba mso tata mwasi ya Kabelo ono kwa Kabelo azala kwa nzambe do azala ye moko bazali saete Kabelo azala ye moko suki basala ngote soko yo ki place mo bazo sala Kabelo yeba ke ba pirater donc eza Kabelo te yeba ke soko yo sombo boka mbongo okobwaka mbongo na yo osala na une semaine emo eleke belo olongolango obwaka bana changu po somba Kabelo bien kotelengana na yo te
luka loka ba pano ya Maman Esther Kabelo yaka tina magasin Maman Esther Kabelo osomba Kabelo bien aux adécité osomba Kabelo bien tchena mutu olongoli obombi olongoli obo donc eumela obwa kango te so leki ka Maman Esther Kabelo osomba Kabelo mabe obwa kango Maman Esther soki Kabelo eza suki nalingi na comprendre un peu mystère wana soko leki na ba maison na yo moko eza na Betani mosusu eza na quartier 1 mosusu eza na lokolama na Prince Kassavoub na Victoire ba maison na eza toujours plein na ba Kabelo soko ba Kabelo wana olobi eza suki soko po ekoma na ba maison ya Maman Esther Kabelo na bité soko bomba to ndenge nini mais nalingi to fungula ma parenthèse wana parce que eza suki siko yo ça se passe comment ba kataka mitu bakati basuki na mitu ya mindele na ba africain ali yo zui otiena ba maison obi eza ndenge Kabelo mosusu eza suki ya mindele ba brésilienne Kabelo malamu eza suki ya ba brésilienne suki ya ba indienne Maman Esther Kabelo atekaka suki ya ba brésilienne suki ya ba indienne alors ba Kabelo yo ezoteka malelo na Congo misusu eza ba chimie ba produit chimie bazo salango ezo salama ouais ba brésilienne ba kati pena ba kokoli pena mutu penza batekaka suki na bango ba brésilienne ba traitango avant et ya awa na kala bane ko traitango teta Kabelo bandaka sika yango bato bando mona esu ya na basili na minso bakoma ko traitango avant et ya awa na Congo Kabelo mususu ozo mona Kabelo eutaka Inde eutaka Chine eutaka Brésil Maman Esther Kabelo ateka Kabelo Chine te so na za vraiment clair na la vérité Maman Esther Kabelo ateka Kabelo ya Brésil na Inde Moyeke mutu mo peta le ka pa kumiselo ka baninga mutu no solo baka yanga ya bien bango moko bayebi donc Maman Esther aso rappeler ka ba oh non ba yoka kité ba oh non ba yebi te ba cliente nanga bango moko ba yebi pe baza na confiance nanga makasi ba Kabelo mususu ezoteka makote mususu $5 pa Maman Esther okekutango $10 mais Maman Esther azoteka ndeni po bato bazo sosola ke ya bien ya ngwana vomie na kene na somba ya $10 e umela ke na somba ya $5 na sana o mikomi bale misatu na bwaka boso mutazane na $10 tazaka na $5 so kaza na $5 ke somba oya mabe ya ngai eza ba $10 ndeti closing na ngai bani na $10 et pas Maman Esther ya 5 eloka 5 eza ya $5 eza ngana oteka $5 ngana somba ki on combien pour ngana oteka $5 mais il faut comprendre que mutu azoteka closer ya $5 osala ngo eza ba osala ngo ko sala monsieur bi yango oteka closer $5 oyezali ko c'est bandako ba 30 non et banaka cher ezaka vanti ezoleka na musala o eza ya osakana te ba vanti ba théâtre eleka na musala o eza ya ba jeté eza ya ba jeté donc obwaka mbongo sombi obwaki obaye po bina osomba su Kabelo te mais yo muto bwaka mbongo mais ngana yebiso ke yaka pa Maman Esther oza décité osomba Kabelo malonga osomba Kabelo oya Kabelo okochana mutu yo moko osepela na sa ba cliente musu bazongaka oyo pesa nga merci eza ba cliente musu aye pena sombi biloko akei asaleli azongi penza aye ko remercier. Parce que je comprends bien quand le Maman Esther oye na ngone émission eza po théâtre côté trop comme ça le trop na monde na masolonga Kabelo olingi donc théâtre ba aventure on ici aventure e makasi ba aventure na yo muto zo somba banani ba na ba aventure na masolonga Kabelo na yo muto osomba close osomi $5 est-ce que yo mo pe na mutu na osomi tout na te mutu azotekela close na $5 ya somba ki on combien afuta ki douane combien via somani $1 ato somi na $1 ato somi na $1 ata yi soki ya somba ki on na $1 soki eza vraiment ke utaki na pays étranger afuta ki douane combien kolimo eza $450 otia Kabelo te lelo vraiment na bena opanza sango na bomba te na panza sango India pasteur na ngai alobaki na ngai na bomba ka te na panza ka sango donc na bomba te na panza sango na teka biloko bien donc posa satisfait fo ya pa Maman Esther Kabelo soko leki ngo somba biloko mabe to muninga no mso akoya soki yo yete muninga mso akoya ba magasin ngeza ke kauka te nyonso bato bazala plein fo somba biloko bien fo yo luka ngai ngaka mna na biloko bien na minso pena
Betsaide eza côté na ngai ezo ninga na côté na ngai te eza normal te mbongo eza passe dolate ba pembe na bakanda boy mbongo eza passe papa ezai dolate pembe pembe asileka kati koni tokosa ti mkoni papa ezai ata yo moko Kabelo comment ça masuna kisasa ata yo moko penza sika soza na bato bazokosa bazosala ba théâtre na masola Kabelo tanga ka bakombo na bon comme ça bana kin bana Congo ba comprendre kaka ke donc bato basala théâtre na masola Kabelo ezaki ngani songolo pakala te na tanga bakombo te papa ezai sona omo tanga bakombo wana ekomi lokwa koluka makambo Mama Esther Kabelo aluka makambo te davasi Mama Esther Kabelo amwa nzambi moi nzambe aluka makambo te na olo baka vérité pour vérité na Bible et ko mama vous connaissez la vérité vous affranchira tokoyeba solo pe solo eko sikola biso yango na oyebisa bana nzambe solo solo ngobo mape ko baba ninga nana na charge ya munene ndo moninga na charge ya mukini mobimba charge ya église nyonso charge ya église nyonso charge ya mukili mobimba charge ya mutu nyonso sinon charge ni po boma ko baba ninga ba vérité baka vérité justement na mais vérité pe le kate Mama Esther Kabelo na solo baka vérité mais na kotika batu baza ndengwana te na kotika batu baza ndengwana te songa na suggérer au lobango na TV boy est-ce que to comme on a tradi pratiquer ba comme pe na mo ba association na bango ba docteur sous les bengo ba na association na bango est-ce que plus tard attend le zate météo ko s'attendre un jour na association moko il y a na ba bazo bebisa o bazo sala théâtre ce qu'on a quatre association wana to na réunion moko songolo Mama Esther o lobilasko baninga wana batika sala théâtre bateke la bana kin ba Kabelo ya solo ninga yoteka est-ce qu'on peut s'attendre à ça un jour papa ezai ngai nazoteka biloko na ngai na souci ya peuple congolais ngai nazozo bénéfice ya $1 mutu azoteka po azo bénéfice ya $10 $20 mbala moko aolinga yo te yae Mama Esther Kabelo azolinga ateka azo bénéfice ya mukie me bato bakosomba biloko bakende ne sengo bazala satisfait nde souci Mama Esther Kabelo me baninga mususu bazokanisa ateka yazo bénéfice na me mutu asombi abwaka na mbongo akelela eza normal te bazana ma ba client biso to luka pe intérêt ba mususu Bible biso to luka pe intérêt ya ba mususu il faut to luka pe intérêt ya ba mususu to ko tala ka intérêt na biso moko te il faut to luka pe intérêt ya ba mususu Blanchard on mette que dans tout ça biso ni mibali to ba victime pour na mabale belé kufaka pour na masola Kabelo conflit zo bongo boy mobala batapesi yo mbongo $100 ye coiffe kaka 1000 francs na salon 1000 francs mais mobile pesi moi c'est $100 na mona ba jeune fille musu moi ya somi Kabelo ya $250 asomi Kabelo ya $300 metango okene kuna Kabelo ya $300 mutu kutu asombi ata ya 20 ya 30 eza problème te mais oyo 250 300 tango okende kuna mobile yebika ka asombi Kabelo na ye ya $300 ya 250 mikolo wana penda dépense suki ekiti ta mobile wana omona Kabelo ane baby obomi libala batu te moto obomi libala batu pour $300 eza fond ba mama muso bateka na ba bateka kana ba $200 $300 wana nzo loye ko ba futite même mobile abika pona sepel sa mwasi na ngai eza ba million muso $300 wana eza mbonga garantie ndako mais muto aya sombi yango Kabelo na yo alake na kuna Kabelo ngo ekebeba obomi libala batu mbongo batu do oyibi foyer wana oyibi bango $300 vous comprenez toko bomba te toko panza sango toko bomba nzemba ya Jean-Paul Mayate to bomba te to panza sango yango Mama Esther abaki lelo ako panza sango boke bana ba closure wana ya moins cher ba Las Fantale la moins cher boke bana ngo ba Kabelo ba solde wana e ba Kabelo te e ba synthétique ba pesa ngo image ya Kabelo mais ça Kabelo te wenze munene boke bana wenze ndenge ye munene fongola misu bieta ngo somba Kabelo ye ba place nini ya kokota davasi suki basakana na suki te suki wana ozo somba ba kotango na mutu na yo eza vie na yo papa de la foi ayebisa biso abi mutu na yo eza vie na yo surtout mwana mwasi okoza mbinga okoza kitoko mais soki mutu ebebe osili valeur
foyeba place nini okota place nini okosomba eloko pa ya nani okosomba ngo. Mama Esther, ata ozotuna question pa ya nani ngapi tingana zongisela yo ozaka na 3 maisons na Kinshasa. Je dis et j'insiste, Mama Esther Kabelo ba maison ezaka misatu na bandela rapé nazo bandela question yo théâtre koti na masola Kabelo lelo ye na kanda méchant le boko bomba to ko panza mais ce qu'on a 3 maisons na Kinshasa za munene tozana ba matadi kibala kuna tozana ba pompage. Mama Esther, mutalongwa pompage ayaka na Betani, mutalongwa pompage ayaka na quartier 1, mutalongwa pompage ayaka na Victoire na Lokolama numéro 1. Mama Esther Kabelo Papa Ezaï soki yo poza na souci ba congolais te ba kinois te soki mutu aza na posa eloko malamu akosala démarche ti akoma place eloko malamu wana ezali ntango bieso abotamaki ntango bamage baolanda oyebi trajet nini basalaki ti trajet nini basalaki mpo bakemona ti place mwana abotami wana ntango bamage te bato banyokwama panza ba maison. Mama Esther Kabelo nakopanza ba maison te mpo Mama Esther Kabelo aza na ba charge na mso makambo nzambe nakopanza ba maison mokili mobimba te na temps wana te mutu oyo aza na besoin eloko malamu aya kolanda Mama Esther Kabelo place azali soko lingo soma Kabelo abie mama yo mutu oza na Matadi Kibala oza na Mbanza Ngungu oza na Mbandaka oza na France oza na États-Unis soki yo yaka te baki baningano wana oyo bosala na bango oyo mona na bakabelo abie bayaka pa Mama Esther Kabelo bana basi États-Unis bayaka bana basi ya France batindaka bambongo bakolie kendaka yo yaka te obando saka desi obando somaka bakabelo mabe batu bayaka kolandanga Papa Ezaï bato ambandaka bayaka kolanda batakisangani même bato agoma bayaka kolanda ngai place eloko malamu ezali ezaka musika te mutu akoya kolanda ti mona place eloko wana ya malamu ezali place balobaki wana asoma ngai yebisa ko Papa Ezaï ka kuna place ovanda akuna tunaka bana basa ya kote na bino bana basa bakanga suki wana na kwe na bino wana yeso nkai na nina sombela madame na ngai Kabelo bo orientenga na sombela ye wapi ngana olobate yo koyoka ka réponse ni ba opesa yo koyoka réponse ni bana basa ba opesa yo au place ba oyebisa yo question ba Kabelo kuna. Mama Esther ba maison za misato na Masina na Rebetani na quartier 1 na première entrée en Njili na Victoire na Rue Western na Ngambo okomona pano ya Mama Esther na Victoire na Lokolama numéro 1 na Prince Kasavu sur leki Oshwe avenue Oelandi eza Lokolama numéro 1 sur Prince Kasavu na pompage ezate siko mutu moko alingi ana besoin asomba Kabelo original Kabelo brésilien et pas Mama Esther Kabelo pour théâtre et côté troningo lobby mais ce que tango azolinga zwa mutuka ya mais amoni batelie moi ligablu moko boye na kwena bango akoleka ngo Papa Ezaï aleka ngo na yamba kutu batu ba utaka uti musika na lupangu na bango ba maison Kabelo ezali mais atiki maison Kabelo na lupangu na bango ayeka pa Mama Esther Kabelo na changu asomba Kabelo aki asali nango mariage mais aki somo ayaki ko azonga ke ko remercier biso ayeko remercier biso alobi en tout cas biloko na somba ki mutu nyonso asepelaki mutu nyonso asepelaki kutu na sopa kolango eloko te mais soki ka na so tambula mutu nyonso fatu nanga ko somba Kabelo wapi donc témoignage wana eza mingi naza na fille moko azaka na lemba komo na Laetitia mwasi ya Papa Gimbenza olukila Laetitia makambo te mwasi Papa Gimbenza ingénieur munene ya Congo donc mwasi na yasomba bakabelo pa na ngai na yebisu yo bato bayebika bakabelo ngai uta poto zo bakabelo uta non kapa Mama Esther Kabelo tellement forme ya bakabelo ndenge ezalelaka na nzoto na ye po aza mbinga sko donc soki omonye ndenge atiaka bakabelo na ye na mutu bato bakasa nete euta pays étranger nzoka euta non kapa Mama Esther Kabelo Laetitia somba bakabelo pa na ngai donc naza ba cliente nango baza fidèle akoya pa na yo amoni ngo moins cher asomba te akoya ka pa na ngai to ko sa ngana to za différence ata ya $50 asomba pa na ngai
asomba pa na ote ato asomba pa na ngai naza ba client mo baza fidèle basomba ka bilo pa na ngai e ba client so basomba bilo pa na ngai bangwana ka bazongaka arozonga azongi na mutu mususu aokenda ye kozonga na client mususu aomemelo nde ba client do ba kabelo ya original lelo papa zaina kosa ote uwenzeka nde ye na munene boy nde mutu nyosa mo sepa na kopa kabelo on peut pas kota ngo bikota kota te na bana mibali ba omi koluka ba ti héritier ko tika ko filmer au côté de kopa kabelo to mon héritier kabelo donc na ebisio papa zai kopa on peut pas kota ngo bikota kota te na ebisio o kota pe na magasin mususu o mono pe kabelo te mais mutu nyosa comme na posa ateka kabelo e kabelo nini azoteka attention na kabelo mususu lelo okoke na mezo ostali kabelo bo simbian elembe balobi te kabelo so simbian bo eza olemba ndeza bien ne bandel mukolo pena liboso so ma omona opena eza pete mais ndenge ozoke na oyeba ke changer tam sous papier noir to papier vert to papier rouge oyo somba tam sous basala ki on a cyber basali si ba papier na ba cyber bazu ba bambi ba papier ba pa na meso ma meste kabelo nde ba mesana ko tinda batu ba mesana ko tinda batu yo mutu batindaka yo olela bango ba otikala yo mutu batindaka mukolo ezali yo kelela bango ba otikala ndeka batinda yo bongo oye ko sela masolo na ekotala yo te dodo na ekotala yo yaka kaka mukolo ezali olela ndeka batinda ko ya ko filmer ndeka batinda yo oyo tala bache ba prix combien bache ba papier ndenge nini yaka kaka mais alliance nga sana nzambe yo sala ngote tam sumbo yo tekaka mukuna mukolo nga teka ngo 3 fois na mona ba venture botinda ka batu pona nini tokenda ka wenze moko te tokenda ko soba biloko esika moko alesiko baza balinka pe pembeni na messe kabelo ba maison na bango nyoso bazo nka pembeni nanga po ba bebisa réputation biloko nanga po ba biso no toteka biloko ndenge moko bokosi nga réputation nanga kenda déjà na ndinga bien bango nyoso bazo ka pembeni na ngai bapeza ende na loba ke na millier nanga nazala nga moko tant na fongol maison nazala ka ngai moko na betani oui mais na mi on peut isoler c'est yango yo moko isolé nazaka isolé tie ba client bana mais ezale kaka yango moko mais ezaki yango mo mais pano elobaka ebenga batu donc bango nyoso na minso bakomika pembeni na ngai ba Hollande étoile pembeni na ngai koya kotia maison na yo pembeni na ngai elobi teke ndenga la tekela nde yo bando tekela poto tika qualité moko te ndenga na za ba magasin na so client so elanga mbo moyen imposer ezati po ngana za na besoin mbongo na ye ya za na besoin eloko na nga bango ba ko imposer ngate mais ngana oyebisa bango ke ngana za na besoin ya première qualité naza na besoin ya kabelo oyo kobeba te kabelo insistaka si première qualité insistaka na première qualité original ba kombe ko kokana nango na mokili mobimba mais première qualité on est mokili mobimba papier e ko kokana nango po ba papier wana kutu ba koma na bango ko pirater yango ba closi kutu ko loba te ba papier ba bambela abino au moins 10 pouces ba tchelio 16 pouces donc ko loba kutu te donc ngana insistaka na qualité ngana ba closure nanga eza ya qualité balance frontale nanga eza ya qualité nyonso na kati ya maison ya kabelo ya mameste kabelo eza ya original nyonso eza ya original eloko pirate eza te bon soki arrivé que bois que eza te bon soki arrivé que place yo sombaka ba glisselo hein indépendamment ya volonté na mais ba glisselo mo eloko moko pe ya mabe kuna basala ngote ba maison o ngana kotaka bango moko nanu balapake bakoteka kabelo mabe te bango moko bandima ka bateka ka original ta ba corrompre bango linga te si ba corrompre bango ba perdre nga ponga somba bango bilo ebele na somba bango bilo ebele soki ba corrompre bango ngala okima bango pesa batu musuba shop musuba za nga besoin na somba papa bango soki bango ba corrompre bango bakomi koteka pe biloko mabe ngala okima bango na kipa mutu mususu wa kondima ko sala nga biloko malamu ale bango moyeba bebisa nanga ezate kutu balengela ngai devise à Mamester Kabelo, c'est la première qualité des produits Kabelo. Devise nanga eza vraiment première qualité. Donc original. Quand on a une demande solo ya original. Yesu Masiya Nazareth. Pour azaka original nzamba solo. Makambu nanga nyonso nalinga elamba original.
makambu nyonso ya original nyonso ka ya original na biloko na ngai ya oteka ya original nyonso ya original papa mama Esther Kabelo eloko akobwaka eza te na closure na los frontal na plante na ngai na ya mokie oyo okuta na prix ya se nyonso eza original moto akosa o te keba wenze ye monene obanda bwaka noka mbongo na osomba eloko $5 ya mabe okebwaka ngo na osomba ya $10 ya malamu ovanda na mvula na mvula opona nini attention wenze ye monene mabe koti na kati ya magasin msu ya Kabelo biloko msu bozomona na kati kuna eza ba Kabelo te eza ba montage Mr. Keba Jean Baptiste à cause de la vérité pe mingi suka nango bakataka mutu vérité ile kaka te non c'est la Bible tindinga na la vérité Bible zo recommander nga na la vérité so nazo bomba ngona ocha baninga na passe ekutu ko arriver na temps moko bo ifo mona batu muso toteka na bango Kabelo bakomo tinda batu na ba maison na ngai omona mutu azui Kabelo mobo ya mabe aye na maison na somba ki Kabelo Kabelo ekubi va monter scénario moko va monter scénario moboye net ba bebisa réputation ya biloko nanga omona ba mama ka bateka ka liboso ya maison nango mo ba ko telemela mutu wana biso amakamwana zati biso mo kuto somba ngo na ba maison mama Esther ezalaka te ka biloko bien omona ba ko telemela mutu wana mona tina suka ngo mutu anga bimisi vérité batinda kingai bafuta kingai mbongo Magamboyo. Voilà. Tout ça là boy, na lobaki mama Esther malgré Kanda pour théâtre côté na masola Kabelo nenga lobby mais amela moi soi dans notre temps nos amis de la régie bazo balancer les biseaux un élément et dans ces reportages vous allez voir comment ils étaient avec son équipe ça là qui déplacement vers Ngalema to accompagner équipe mama Esther Kabelo où ils invité na biso lelo akende kotala président Mondweri où les artistes monnaie mboka na biso azape partenaire ya mama Esther Kabelo to mona pe to mona kayina ba spot ya maison ya mama Esther Kabelo et raison pour laquelle na bolingo wana azalaka nango envers le président Mondweri pe artiste et comédien à Jija Kibon akende ko rendre visite na clinique Ngalema malgré ba rumeur où ils ont tambola sur sa personne mais la vérité nyonso beaucoup découvrir en go autour de cet élément que la régie va nous proposer suivant et puis on va revenir pour continuer avec mama Esther Kabelo. C'est non comment suivant et puis on va revenir. esala malamu soko zomona batu bakisaka penza mo eloko moko yango esala eke toya tomona ye to soutenir na mukie o nzambe azopesa biso to somba ta aspirine po to sunga pe moko o aza moko kati na biso yango biaki vraiment po totala ye pe to ebisa nzambe eloko moko pona ye est-ce que omoni ye bon tomoni président Mondweri mais na ndenga libanda tokoti na kati parce que mibeko ya hôpital elobi ke moto akota na kati te mais tozana mama Yvette tosoli malamu na mama Yvette changement vraiment ezali ndenge azalelaki liboso na ndenge aza siko vraiment tozwi suite ya malamu mpona yango esali biso bien ekoboni était président Mondweri papa aza bien par rapport nde tokutaka na njili l'hôpital ya bachinois ya njili si tokomi lelo papa aza bien donc azo ko évoluer bien par rapport ndenge azalaki donc aza bien eloko ezaka pasi nde tozosenga kaka ke awa eza Ngalema traitement eza pasi chaque jour faut bimisa mbongo ebele pour un traitement on osenga kaka bato mitema malamu oyo ke bakoki kosunga papa tala papa za artiste moko ya lelo te asala mingi te bo soutenir ye nazosenga pe merci na aussi ba yaki na muke na bango ba pesa ki lokwa na omona ba master boy nebi ke
donc malamu ezali donc oyo bazoya kopesa moke en tout cas vraiment nazosenga bango merci po soki ezalaki mpe ya bango bapesaki mpe bawana te yembe mpe lelo mpe tokomi na eta po te bapapa de la foi bapapa yaki ebele papa masumu donc ebele nazosenga mpe eloko nali naloba lisusu na bapaster donc eloko ezosenga na bapriere fo ezala ebele po tobandaki mpena donc soki nini tete bapriere mpe te mbe lelo mpe toyebi te me nzambe na biso wana donc bapapa bapaster bocontinue lisusu bomultiplie lisusu po tobima na ndako oyo eza ndako na biso te aza papa bana po azonga na ndako akuta bana na ye yo lobi nini par rapport à barrière wana est-ce que komelaki bino pe na matoi ekomelaki biso toyokaki yango mpo à partir ya awa nayokaki bapele ezouta na ndako bana bazobenga mama ndenge nini kuna ngabi te papa azali sikoyo soki papa aza te bona oza na hôpital na luka lisu nini bato bazoluka babomela biso président Mundweri avant akufa te aza nzambe il vivra il ne mourra pas il racontera les œuvres de l'éternel maman Yvette numéro au cas où bato balingi babenga soki bato balingi babenganga ozonga na 090 totie plus 243 090 33 34 538 plus 243 090 33 34 538 soki yango wana kali oui voilà ndenge bozomona na bililingi naopesa merci na papa na pasteur nanga pasteur de la foi papa Jean-Paul Mayaka papa continue kaka Ekodef botika te biso bana donc botika te to continue émérite Moucheni ba meme bo continue mabondeli ezosala biso bien mère elongi eza mawa te ezai elongi nanga eza ya esengo elongi ezalaki ya mawa na debi tango malade bandaki depuis tango tozalaki pe na ba chinois na njili elongi ezalaki ya mawa mais tango tolongwaki ba transférer président Mundweri na Ngaliema kaka tango tozokoma kaka na Ngaliema après 20 minutes tango babi boyana no kokotala moto bino tomoni take elongi na biso ekomi esengo donc elongi donc awa tozana mawate so tozaki na mawambelo ye kotata mosusu mama ko na letama boye mais biso nyuso tozana esengo ngako nakanaki po ngoka tozana Ngaliema nzinga donc bambila bazali ya mboka nakane ko donc esengo naza nango na mata likolo awa ya miro oyo na mibamba kaka na se mais mama no biro te tika esengo ngo ekonya ko boti na biso lisusu mawali susu tika kaka donc tozana esengo makasi te ngala za leki ya Mundweri leki na ye propre penza tata moko mama moko batimika mala bali babomelo ya avant te basala ndenge wana te yaya na ngai azakala bolingo ya mutu nyonso en tout cas ndenge tobotama libota na biso te alingi batu rôle na ye oyo asalaka ya kivanta eza kaka rôle ya pamba me mpenza kota bolingo yaya na ngai aza mpenza eloko bazokoyemba wana ke o aza te te yaya na ngai azali biso ndeti boto za kaka biso mibale ya na ngazala te est-ce que ngana ngana modèle on aza comme ya na ngazali nazo sepela makasi président Mundweri kufite banakin président Mundweri azali biso tozana besoin so yo zana besoin te biso tozana besoin bana na bazana besoin na moi si nazana besoin na ye alors bibi soins ezana ba médecin mais lobiko eza pas nzambe donc nzambe ausala ki Mundweri azala en vie kimia ezali Mundweri azali atozana Ngaliema et kotala président Mundweri aza en forme donc nzambe vraiment azosunga donc oui, voilà, merci à nos amis de la régie. Commentaire exacté. Maman Esther Tomonio, qui est côté la président Mundweri. Et puis, vous avez mabélé mon quoi? Président Mundweri aza vie dans le quartier à Tongo. Artiste munene ya mboka o asepeli sabatu. Président Mundweri ba rimé amoko etambola ki que président Mundweri akufi tout ça mais bato baso benga na téléphone mais c'était président Mundweri akufinga président Mundweri soko akufinga mno yebisa bino parce que ye avie na kata masolo pe tozaka na ye donc vie Mundweri akufite aza en vie aza nde malade aza na hôpital ya Ngaliema tango luka ki kitapenda na terrain qui ne peut kotala sur le terrain na kende kotala ye na ye basoki nde ngai moko nakendaki tokendaki na bapeza itanga tozalaki accompagner ba vie gaou
bato ebele Be mwasi na ye. na mwasi Tomoni. tokutanaki na famille na ye mobimba vraiment tosololaki président Mundweri aza maladi mais akufi te. Or ndengi akendelaki na siko changement ezali président Mundweri akufi te toko Mbappé bino yona na plateau dans le même plateau. aza vient nga tosalaka ne masolo na ba contrat na ngai ya ba comédien ye pazali na kende kotala ye vient Mundweri aza vraiment bien aza en vie et tozo souhaiter azala en vie pour aza na bana na ye aza na mwasi na ye baza na ye besoin donc tozo souhaiter azala malamu. C'est dans les malheurs qu'on reconnaît les bons amis. Vous étiez un bon ami malamu pour bayebaka muninga malamu na ntango ya pasi nde bayebaka muninga. Maman, c'était curiosité, question de curiosité. Tout le monde nous pense que moi, ça président Mundweri, moi, et là, combien? Ah, te papa ezali wana basala bongo te bibe biso ki liboko epesi liboko oyeba te. Et ça wana balobaka bongo te. Ke balobaka te bibe bina biso soki liboko epesi oyeba te. Et ça mutu oaza na posa osunga président Mundweri a koma vraiment na ngaliema atuna bakolakisa ye akutana mama Yvette pona kosunga président Mundweri bambongo vraiment senga maya mingi ya minene vraiment oyo mutu moko ko sala ngote. Donc président Mundweri aza na besoin ya kosunga ma vraiment na bambongo na biso soko monique ozana ndengo kende ya te luka mama Esther Kabelo zwa ta numéro ya pano yebisa mutako yamba yoke naza na besoin na sunga président Mundweri naza posa na kutana mama na ko accompagner yo okotate. Donc sport wana vraiment ezaki ya malamu vraiment donc impact vraiment ezalaki sala nguna motema mobimba mala motema mo do comédien asaka comédien. Donc biloko wana nyoso yamba la monga vraiment tala na habité comédien vraiment azaka comédien ozwa maele te yo. Donc et ça qui fait même partie makasi otango pe ningisa ke tumbola ki piaki batu bakanda pesi batu bakande la musi batu nyoso bazaki ya kolala balamuki o bazaki na idée sa ba sport te balamuki bango nyoso bakomo sa ba sport et na ba sport na bango lokola mama Esther Kabelo alataki chemise ya bleu na ba sport na bango nyoso kotali okuta couleur ya bleu na ba sport nyonso o elandaki mama Esther Kabelo pour comprendre que balandaka makambo mama Esther Kabelo asala na ba sport nyonso yaki na sima o mona ka kuna elamba bleu bazo kanisa elamba wana ya bleu mutete kisa mama Esther Kabelo o côté kalangeza rapona elamba na bleu na yo mo pe insistaka o remona na pano chemise à bleu ko insista pas chemise à bleu wana eza identité na ngai tu vas comprendre facilement pour va comprendre facilement et mama Esther Kabelo alinga couleur bleu mingi soko tala ta jour na saka mariage sal nanga ba décorant na couleur bleu na pembe donc mama Esther Kabelo alinga ka bleu makasi préciser mariage na papa Alain na boy nanga makambu na papa Alain yango après comme nazo papa Lolondo na bosela ko boka papa Alain. Donc jour na biso mariage so tali na voile nanga ezaleka na moi bleu na kati sapato nanga ezaleka na moi bleu. Donc eloko nyonso apembe na ki moi bleu ezali rouge wana yo tiela biso na maison na pano ilakisaka ni rouge wana eza elembo ya victoire le sang de Jésus. Donc elembo ya victoire couleur bleu na ngai wana elobelaka kimia mama Esther Kabelo aza muta kimia lukane makamuta lingani makamute mama Esther Kabelo chemise à bleu signe ya royauté la royauté. Ba maison ezali sur wapi rappel parce que tozo ke lendemain c'est vraiment na suka ba maison na ngai eza na Betani entre Betani na tribunal na katikati wana fotanga pano fotanga bakomi mama Esther Kabelo na lati chemise à bleu pour battre vraiment donc couleur na ngai ça attention donc il faut otanga Esther Kabelo chemise ya bleu blouse ya bleu te robe te libaya te polo te chemise ya bleu au moins mama Esther Kabelo asimbi sukibo donc chemise ya bleu toza na Betani wana entre Betani na tribunal na katikati na ngambo masina na première entrée ya Njili so kiti na Wester bwaki misu na ngambo masina boulevard Lumumba numéro 9 na ngambo masina na première entrée okita na Wester au moins ba pano mama Esther Kabelo eza na victoire na Prince Kasavubu oleki Oshwe avenue Oelandi lokola ma numéro 1 au moins na pano ya mama Esther Kabelo eza wana pour des babing na numéro bio bengi biso na numéro na biso eza 090 17 45 297 okomona so komi bientôt tali wana ba fichango wana na télévision ozwa numéro wana obenga biso to yamba vraiment to orienter yo osomba biloko ya kitoko soki balobi mama Esther azana ba concurrent na masola Kabelo ekozala nani
concurrent na masolo kabelo ekozaka mutu moko na masolo kabelo concurrent nanga azaka moko kaka mama natanga ye ezate pona osala émission pona nga donc concurrent nanga akoki kozaka moko mibalete misatu ka moko donc soki osomi mpa nanga tosomi mpa na ye ndoko osomba eloko ya bien donc moko kaka baza mibalete mais malgré que moko yango na lupemba yo leki te tika makambo wana mamester kabelo aza muta polémique na qualité yo leki te nalobi concurrent nanga koza moko soki nalobi akoki kozala moko seke na ndimi akoki kozala moko mibale te misatu te c'est ça voilà j'espère que les mutu moko te na masolo na nyoso yo na mutu moko te na olobaka vérité obwaki pe libanga na mutu na boki pe libanga na mutu te na olobaka tacha aye sala ko le biminde ye obwaki li olobaka vérité donc ibana kini bokeba soko za poso somba biloko bien ya luka mamester kabelo kota tragédie sauf mo so batela mbongo no za posa eloko ya ko luka mamester kabelo okosomba kabelo attention osomba mesh so somi mesh na idée ya kabelo oza desi ndike mibalo basi na mo bakendeki ba place musuto bazoluka ba ke ba place mususu ba ndenge ka lobi boy ba bitumbe ko banda kubima mibalo ba ko silika mamester yo zo kanso sombi kabelo menzo ko sombi mesh sala attention pone bandelo oyebate ne bandeli yo comprendre te ko sombi mesh o mona opena donc na kotala pena bo mona opena kabelo na kotala pena yo na sombi kabelo bien mais après une semaine au regretter so message nous allons prendre ba papa mibali ne ba héritier ba blanchard o ba bimisa kambongo pona basi na bango message ni ko pesa bango na suka émission baya pa mamester kabelo ba orienter basi na bango baya sa basi na bango ndenge na pesi yo mbongo boy na boy problème mbongo eza mbongo a passe kende ko luka mamester kabelo osomba kabelo pa na ye dans mbote belé place azali respect ba fleur ebelé place ozali Alain Olondo Katubi donc na pesi bino mbote belé bana na nga nyonso il s'agit de Dorcas Kiamwini gérant na ngai grâce à Matondo, Novi, Tuluenga, Sarah, Maziku, donc Mbote Belé et pas ya vainqueur, Mbote Belé et pas ya bana nyonso na bosanité, bana ngai nyonso o nazarana bango, Gole, Diego, Mbote Belé et pas ya batu nyonso ya auberge Luemba auberge ya munene ya kitoko na njili donc ndeti na njili ndeti na njili te donc auberge ya munene penza oyo ezo bomba ba parisien nyonso bana ngola nyonso donc auberge moko do soko tina kati ndeti ka ozana na poto ndeti ka changer millier te donc Mbote Belé na batu nyonso auberge Luemba Mbote Belé na papa Jojo Mbote Belé na staff nyonso o bazaka na auberge Luemba mama na ngai oya bota ngai mwasa tai mama Madoki ya Mwini Mbote Belé pa ya na ngai maziku Sara Mbote Belé tozaka biso mibale Mbote Belé mama ligna mama kulu Sara Maziku sans oublier les kinanga mobali Serge Mawete Mbote Belé pa moi c'est Flore Mbote Belé vraiment pas batu nyonso oyo balinga mamester kabelo pasteur de la foi Taya Jésus mosala nzamba solo mosala nzambe o akabaka mosala nzambe o azo mérita zala o azalelo Mbote Belé pa mama Ritz moi sinaye Mbote Belé na bosanité mama Chati moi c'est ya rénové Kikedi Zoro Babel moi ça ya rénové Kikedi moi ça respect amonsa nzoto te po mona ta liboko ne faut ça kisiti mama Chati to linga ayo ndeko mi batela bongo ndeko bomba nzoto na obongo ndeko wapi moi ça libala Mbote Belé place ozali Zoro Babel Mbote Belé donc na linga bino mingi pasteur na ngasi kotidi nkota na linga yo Mbote Belé au revoir moi ça zongengisa mitu ya basi moi si oyo azana souci ya ba poche ya mibali alingi ba mibali ba dépenser ça na mapa pambate oyo tia na disposition ya basi batu nyonso kabelo brésilien kabelo original mamester kabelo c'était elle notre invité d'aujourd'hui merci à l'équipe technique qui nous a aidé na prise de vie na mosala nyonso et
Quant à moi, je vais vous retrouver la fois prochaine pour un autre numéro. Et Zaitanga, votre serviteur, est là et continuera à être là pour nous servir. Bino, ma Esther. Mbote Belé, Nanga Brigitte, Jimmy, Mbote Belé, pas Bokilo, Nanga Maman Mats, Mbote Belé, Nalinga Bino Mingi. Ok, merci. Au revoir et bye. À la prochaine. Ok. Agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal.